Ouais, bandeko, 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 bandeko. Vedi bokota kota kato solola solola ka. Po ba news nde za koto. Sandra la grande news. Makamba sika eye. Don ba news za koto bandeko. Vedi onde nka na holo ba kemo kilango. Tro matata. Ndo te li nganga. Klas meza ya kufata kana. Yangwana ndezo tinda ke ba siporte ba ganga. Wow bandeko. Basi na mokili, mawa na mokili, bana oyo metre na nga sala na ilingi na bango. Bazo nyo kwa ma, muninga, azobo ma muninga, wana abomi wana, wana abomi wana bandeko. Toyebite mokili yo, toke nango ti wapi. Ok, ye moko metre na biso mkacha biso awa, ye moko ayebitango nina rolongola, moko na muninga. Me biso moko ka batu. Toko miko leke na mutu achabiswa na mayele, pe na vitesse, toke longo la raba. Ninga ndenge biso moto lingeri pona ba sentiment na biso ya mokili bandeko. Nazo bete na bino li solo moko, ya pasi pe mawama kasi ya mama na biso Yvonne. Mama na biso Yvonne, ba utiko dezentere ye siko nzoto na ye. Bandeko nangayi, na banzi mbomona ki foto ya mama na biso Yvonne. Na ebike bato bele ba zarana koloba. Ese leka ki deja bandeko. Ese leka ki mengai na zwiri su news mosusu lelo. Donc mama na biso Yvonne. Na zwiri su news mosusu lelo. Alors ngai biti na ngai ezala anine. Biti na ngai ezala katro. Yako yako beta li solo. Pe ko pesa konsey. Ko pesa mayele. Na bongo nga na leki bat noso na mayele te. Menza makaboli ngolu na ngolu. Balobi mayele bazwa kakaka. Pe baba kisara kaka. Nenge mope nga na kontina ko yekula. Po vi ezalo kwa kumba kwa. Donke mama na biso. Ye wana na kombo ya mama. Yvonne. Mama Yvonne. Nzoto na eba zo dezentere ango. Nzoto na yangwana. Bozo mona bazo dezentere. Yango esika bandoki oyo bakunda ki yango bande konangai na ebisi bino l'air est grave ça va inda ça va chauffer ndoki alenganga mokileza ya kobeba bande konangai mama Yvonne oyo azwi problème bande kona eloko na ye moko babomi epona nini boko tuna ngai mama na biso Yvonne azana ndaku na ye azana makamu na ye boko mona ka photo boye boye bake mwasi oyo non aviva bien mwasi oyo aza mwasi mo azala makamu na ye mutalongo liye na mokili oyo mutu oyo asali ye mabe oyo ezali chauffeur na ye mama Yvonne babomi epai ya chauffeur na ye chauffeur ango bakutana na ye wapi bandeko bakutana na ye na combat spirituel epai ya mama Olang azwa chauffeur wana bakoma kovanda na ye na ndaku banda bayeba na mama Yvonne bavandi deja 5 ans yango yo bavandi 5 ans yango yo sikoyo ndenge zalaka chauffeur akoma ina posa ya bateka lopango akoma ina posa bateka lopango me na yebite bandeko nanga chauffeur alingo ndimate bazo tuna ye obomaki epo na nini alobi ke na bomaki ezaka mfutuma me kolandela makambu bien bien chauffeur oyo asali yango mbala liboso te esi aboma deja mutu bandeko nanga esi aboma pe mwasi moko boye aboma epo na nini aboma ye pona kaka bozuya ye moko mwasi wana alors mama Yvonne pe aye kokutana na ye bandeko libanda te akutane na eglise na eglise nini oba telemelaka ba demo mikolo nyonso tongo pokwa oba bibo makanzala oba telemelaka batu oba linga ko kontrole balinga ko kontrole mutu eta dame ya mutu yango place mama Yvonne akutanaki na chauffeur oyo aye na ye na ndaku bandeko ezali kambu moko ebomba miwana balobike chauffeur oyo musala na ye soki ozuye comme chauffeur akochayo na kisi achiyo na kisi po oba makambo baluka atika kozala chauffeur akoma sikoyo nani mobali na yo tango akokoma mobali na yo azwi makambo nyonso na maboko asaproprier na mabiloko na yo bobalani na ye ndenga salaki epa ya mutu mususu abomaki bozobala na naye ozwi babozwi no nyonso oche kombo na ye nde akoleka na ko elimine yo tango akoelimine yo nde akokoka otika na biloko na obandeko bavanda ki 5 ans na mama na biso Yvonne bavandi aute kotika bana na klasi, mama Yvonne azalaki ya kulala. Alors, tangu aye na batu, basali ndenge nini, bakangi atiki na bana na klasi, baye bakangi ye eswi na munoko, eswi na munoko, bazwi batortire ye, babomi ye, na butu nango bakeko timo la libulu, na kata lupangu kaka ya mama Yvonne.
po e msu ba eba iso ba luba bimana eba ke kubua kaye ou bien denge nini, e msusu eko zalake, trace koko tika la. Donc ba katelie ka bale na kati, ya lopango na eba ndeko. Nzamba la la kate ba eko dekouvri ango, yango bo moni bango mo ba asasin ango chauffeur ango, azolo ba ye moko, a kepe kola ki sa, e sika nini bakunda ki, nzoto ya mama Yvonne, na kati ya ndako na eba ndeko, na kati ya lopango na ya parcel na ye. Alors, mama Yvonne oyo, akufi atiki biso, yango na bazo dezentere, nzoto na ye, lo lenge bozo mona awa, oye zana kati ya parcel, ya mama Yvonne bandeko. Esali pasi, esali mawa. Komona makambo abuwe bandeko. Olo kota mobal na bar mabe bandeko. Msusu olo kote no kote mobal no na bar. Olo kote mobal no na boate. Msusu azane blessé de guerre. Ayako lukape moutu plasa kote la motema. Msusu azana e bien. Olo kota mobal in église. Biso ba msuto kuta na ba problem. Wap na église. Omitu ni penza, tangu kutu na bandai koke nange eglise te, e nzambe nini mima ingane eglise wana, na keko kutana, na ligorodo ya kopula, okeko bundu muna, kiula kia wola, nde balubaka, na langi na biso, na kache eglise, ya metre na biso, e komande plasi moko ya matongi, soko ke eglise, e msu mutu moko bobandako pesa na respe, na ndaku, et nanzela met soki akomika ser na boko moku tane na église lem soupe boko bebana boko lobana li soute église comme place ba futilité église place comme place comme opé sa stress or que nanda kwa maître na ngai esa place e ba epesa ka batu kimia merci koyo ba maître ngo ba kabwani biteni na biteni mbe église kabwani biteni na biteni mabe koti fedindo ka lenganga classe mesa ya kufata kana na yebi sibino mokili trop matata mawato mama yvon. A zangi vina ye epayi ya chauffeur bandeko to analize na na bino na ngai chauffeur a kuvanda na ndako ya mutu chauffeur okuvanda na ndako ya mutu emsuba tumsuba kulova chauffeur okuvanda na ndako ya mutu 5 ans bimbo vanda wana okenovanda na ndako ya mutu 5 ans bimbo vanda wana ube chauffeur anga vanda wana ti ayaka kaka meko mona awa ye moko alobike abayeba ni deja 5 ans bimba. Pe, o koma na ide, to analize biso, biso na bino. E ya, o koma wazane mobile na ite mo. E koma na ide, chauffeur o leba tu nye siko bien bien. Lo ba pente lo o nye sali yo, o bo ma mama Yvonne. Alo bien, lo kwe sali nga mnana bo maye, ezake, poto teka lupango. Poto teka ona kimia, puske so ki ya zalaki, alinga ko linga, toto teka lupango. Eske si bo mona chauffeur a pamba, oyo, az, yako mema yo kaka. Azo yaka ko mema yo, azo yako mema na bana na yo. Ako mana nivwa boma yo po ba teka lupango. Po so ba teki lupango wana ya, ye nini na kati. Po yo za chauffeur, so ki madame na yo, patron na yo akufi. Seke okoke na yo no, okoke na yo, alor ata ba teki lupango, ba teka lupango te ya yo nini na kati. Seke chauffeur ako mema kangu, ya mama, leba zwa ni kuna tanke frère, ayene na ndaku, bako mipe mwa sina mobali, yango akotie so kindengu wana, yango abomiye, kwa tika na lupangu, kwa ebike, ya mwa sina ngayi, yango te bandeku na ngayi, na bimili banda to nazana nzela, na ana nzela di, ngana komprende ke eza bongo bandeku, nzamba lola, apesa biso ka makasi, ezo sala pasi na mawa, ezo sala pasi na mawa, bana nyoso ya metre na ngayi, bato metre na ngayi sala, na ebite sobo oli ngana bano lela, na midiembi kato nini, bana ya metre na ngayi, be bato metre na ngayi sali na pasi, maître nanga la laite, maître nanga keneka ko pe mati dimanche, di no bozo so bato maître nanga keli, bo banda ko boma, bo banda ko salabo, pona nini bozo salabongo, maître, bato ba boma bato so tika bango pona nini, obomi, eza net na tango kaisala, donc, e do ya kaisala, bo pesa na kaisala, e loko e salabiso bo, tan de droit, tan de la grâce, o yango de salibiso bongo, potan maître banda ko kita, maître tango azalaka, maître tango zala anakala. Maître tango zala anakala avant mwana na kufa. Nde ba ramo nyo se zaate. Me lwa mwana kufa le ebiso maître tinde le ebiso mwane. Yango mwani le loto komi boi. Me maître azamutu mwogo pesa ra etorti. Ndenge zabongo oya osala mabero buke lango kaka. Awa na mokili. Kase fash, kase paga. Bande kona ngayi. Na ebisi bino eza pasi na mawa. Mama na biso oya kuta na mobali neglize. Me kaka mobali wana. Ye mutasali ye bongo. Na ebite,
toko suka wapi. Na ebite, tokende wapi. Kutu, ekoma nango, soko lingino mobali ya diambea. Mobali ya diambea. Mobali wana ya diambea. Ogumona kuzwa yo kutu bie. Don ye pana ye, asa kana plina ye. Ako koncentre plina ye. Don ki makamususu etali yete. Mobali ya momeni, masangale mtu aso se komporte bie. Me mobali wa mela bible. Mobali oyo, aso la kisoke yende muta yebi metre. Insoka so kosa. Metre yebi yete, yepa yebi metre te. Bon moni mokili nenge komi. Yangwana ekomi mwana na mwana ami bundela. Mwana tsusu. Udivati la. Mwana soso, mwana soso. Miti mwone laka de ami luke laka de jana mokili. Ndenge to zabwe. Don mokili komi vite sa je. Ndaku oto bandako keko kime la. Ndaku wa metre. Bando kima bebi si ndaku wa metre. Don bandako wa metre komi siko nzoto na biso. Alors fo se comporter très très bien na nzoto na yo. O se comporter très bien na vina yo. Po okene komona metre na biso esika zali. Po soki to landika bandako oyo. Imagine bandeko nangayi. Bo imaginez, nandako o ya eglise o yo bari kutaneli ya mamon langi. Eza place ba mona beta dame ya batu. Eza place ba longola kindoki. Eza place ba toyo ba bundara na sata mikonyos. Me bango peka mbaza na sata, bo tala sata o yo. Ba mona ki eta dame na ete. Eske nde ba koma ipena mamon, eske ba bala na kape. Donc, yango na ebisi binoko, nyonso e koma na ngo kaka, ba tombo blanchi. Donc, kuna na kati, eza ya kopola. Oba lubaka, eve na tandu, ina lengo. Kuna ti tamaka ola. Donc, na kati, kuna na likolo, eza li propre. Me na kati, esi e pola. Na kati, esi e pola. Yangwa na ba eglise oyo. Don eglise koma nzoto na biso. E koma ndaku na biso. Mama na biso. Soki azwaka. Soka lingelaka. A lingelaka mobali oyo. Mobali oyo. Na eglise te. A lingelaka yeso kipe quelque part. A lingelaka yeso kipe na boite. A lingelaka yeso kipe wapi chauffeur. Soka chauffeur oyo. Soka zwela yeso kakaboye. E nga zalo soko zwi mutu tuna etadami ya mutu. Siko place yo batala etadami ya mutu. Place ba kontrola etadami ya mutu. Place pe mutu oyo. A zalaki ya ndoke. Zalaki kuna ayeko sili sa. Via mama na biso lelo. Mama na biso atika li kakaboye. Akufi kakaboye. Atiki bana na ye. Likolo ya eloko na ye moko. Maka mwezo salema mingi. Tina bande comme souba so utawa omona keika to yako kufela ndeko moko awa azalaki na ye très très bien ko uta kaka awa ake ko somba lupango na mboka ko zonga akomi makolo ko vimba maboko ko vimba elongi ko vimba akufi pona nini eloko na ye moko to yebite to suka wapi yango siko to koma ka paresse to koma ba paresse to sala so eloko te to se la tim ko ye moko metre o yako zwa biso pole petro ke ne pa metre una to tika ka mapango ango ou bien to sala ndenge nini bato bazo bunda po bazwa bazo kutana na ba problema ndenge na ndenge. Mokili oyo ti wapi. Tozo kende wapi metre. Tozo kende wapi papa. Kita osala na yon zambe. E salinga pasi makasi. Kota la mama oya kitoko boy. Mwasi op nande ba papa balinge laka. Mwasi op na metre na biso asala ena kimia nyonso. Azwa kibe na tana ye penza. Ata ye ena lisu na munoko na zolo. Mwasi oyo atike ka mokili boye. Likolo nini mokili oyo tro matata. Likolo nini mokili oyo elingi nango bato malamu te soki azwa kaona musala te o mutu mabe bande kuna ngai chauffeur o balobi musala ko chaka basi na kisi achiona kisi yo mutu zwe na musala achiona kisi po si se balikwa nef o koma mobali na ye yango tozo mona o mona mwasi kitoka soki ko kukala kana kana mobali moko o zwa tai dete orte e si balambi e deja sikona binu mboke na pa mamo langi. Bino mkubo sambela, balamba bino. Biso batutoke na pa mamo langite. Balamba biso, yango toko kimela wapi bandeko. Toko kimela wapi. Oye salinga pasi, mama na biso pema kaka na kimia. Babomie, bakundie na lupangu na ye. Bandeko na ngaya ngobo mona na vi. Okeko somba lupangu, lupangu ngoba ndo soma ngoba problem. Nzoka lupangu, bakundela mutu. Nzoka lupangu, kolo na ngo, akufa po na yango, alelaka. Alelaka.
Mokili oyo ezali sou malamu te. Mokili eko mabe. Mokili eko mabe to lingani te. Oye tikali, to senga ka mawa metre. To senga ka mawa ya metre. Mawa ya moutu li soutera mokili. Po moutu azaka moutu. Moutu oko manzambe te. Toko kime la wapi. Oyo chauffeur. Me bande ko pe ya mabote abazo salango. Bana edele pe ba salango mona. Mamana ya zane logo mba walinga mamana ya kende mbangu mbangu. Akufa mbangu mbangu po bango batikala. Ko se propiena eloko mamana bango pona. Mamana bango soka zana ba rolinga te bate kalupango. Be loko mbango ya malunge salama te. Yango batu. Bele bakuma ko elimine batu. Oyo ba zana bozwina bango. Batu oyo ba bunda pona bozwina bango. Metre bate la batu oyo. Ba ama kasi yo lobike. Ngana che bino na sebo. Liana motoki na bino. Yo lobike. Luka eko pesa mela yo. Batu o bazo luka. Batu amite mamabe o bazo luka na bango te. Bazo longo la ba vina bango très très tôt ba kende mbangu mbangu po bango ba tika sa propre na bilo pe okomona eloko mona o comprendre te maître na kom okomona mutu ango o yatika li na bilo ko ango a umeli na mokili ko leka kolo eloko na ye en tout cas place na maître na zo comprendre te luka o ya no la biso papa eza pasi pona biso bato ba courageuse pona biso bato lukaka to so kende kaka na manevre boy pona biloko na biso entre ta yo mtu obaki ke luka nga na kopesa yo muta luki ba pesi ye meloko na ye ebomi nzambe a sunga mama oyo ape manaki mia masumu nene sa sala etika na mtu ba mbwa oyo sa se oyo nzambe abatela bana na yo abatela libota na yo vraiment makamu soupe zalaka omona ye moko pe kaka chauffeur a coopérer pe kana fami potang ba osale bongo ba bomaye ba tikala na lupang tang ba teka lupango ba pesi chauffeur ndamu po aza assassin donc et sala ma pe susu quelque part ba tebele ba ndai ko ba sala ngo omona ba ndeko ba lobi yo loko sa makasi yo eliminer tang to sala boye nde e ko sala bien mama oyo aza makila makasi bango mo ba komi komi lobela ba lobi envoûtement nzoke za envoûtement te ezande lokoso ma wa tro na lingi bino mingi bo s'abonner massivement na sandra la grande news ye moko vi musema Florence Edio Mandela to bosanite ye moko yana nga mishu kenzo ye moko mwasa mayele motema Charles Vitard nani Nicole Mbidi yayo yangwana yaya bambote bele bambote bele je vous love Nadia love Nadia love nakata bamboka oyo na pesi bino bambote ebele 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 nzamba lola amona bino nalingi bino mingi niko singa kufu de moi même Blandine Balila la source yemoko makaya Sele makaya mama na Dorcas to bosanite Martha Madine bozalaka wana bayaya bozaka wana bumela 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 na bino seko na seko bino ne sobotalanga bino ne sobolinganga bambote na bino na pesi bino bambote na lingi bino mingi bosabone ndenge na lubaka oya zana posa otinda mbongo na ngola lukanga oya zana posa otinda mbongo na kongwa lukanga oyo azana posa mariage na yi anza mina nga vwana nga ope maître na nga pesanga na ningango mingi mena mone lango pe makambo ya mope ziki nango bomesa na ko ka bon e mo bapile sili e mo ke bakisa mi mo to kenda na ko ka bon maître apesa nga vraiment ya boeme ka ye mo so maître apesa nga suli loba ko li kabaro loba so na simbi ko loba na leki na bato baza vu zika ti po se zika na ko ka le zika suni donde e ko pasuka na ngote po se pasuka deja ka le zika kata donc merci na bino oyo nyo so linga so ma futa ya kitoko e sale sembe sembe na njoto wana aluka sandra na grande na lingi bino mingi nzamba lola mona bino oyo azana fete na ye anniversaire na ye matanga na ye azana posa mta ya kwa nime na fete na ye botara ba voa bo luketo ezali nzoto ezali ezanse ezali wana bengi sandra la grande kitoko to nzamba lola amona bino merci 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 viena nga mutombo merci beaucoup mbote na yo penza na mona ki ndengo selenga na anniversaire merci beaucoup. Merci beaucoup. Ye moko bino nyoso vous souhaite un anniversaire nga na lingi bino mingi. Nzamba lola mona bino. Je vous love.